Ngai Tata Diangenda Kuntima mpo na bafandi na Yelusalemi. Namoni solo ete Nkamba ekomi lokola Sodome na Gomore, mpe bikobo mpe mabe ya ndenge na ndenge ezali kosalema, bazali kobanga Nzambe te. Ngai Tata Kisolokele Lukelo Charles, nalobi lisusu na bino banganga nkisi kati na mboka Nkamba Yelusalemi, ete, Nataleli bino ntango molai, mpe bozali kobebisa bilembo ya bana na ngai, mpe bokomisi Yelusalemi kobetaka na kati ya Yelusalemi, mpe bokozanga kimia. 4 Bandoi ekozinga bandako na bino, ekobanda koswa bino, basi na bino, bana na bino, mpe lokola bakoko na bino. Yeluselemi ezali mboka ya kimia, ya koswana te, ya kobunda te, ya mabe te, mpe mboka ya banganga-nkisi te. Awa botondisi mabe na Yeluselemi, ngai mo Molimo Mosantu nalobi boye, Tokufaki te, mpe tozali na bomoi. To. La verite ekotikala bele la verite. Le mensonge restera toujours le mensonge. Ba français ba vont mentir, mentir, il en restera toujours quelque chose. Tozali kokende, qui vivra verra. Sa divinite elakisi nini d'après ba theologiens? Balobi binzambi nzambi. C'est dit papa Simon ba diminuer na binzambi nzambi. Bino moko botuna ba theologiens baza epa na bino sikoyo baye sa dignite ba tata ba maman bino sikoyo bokobenga ngo nini etali bino mais ti bazosakana na nkamba ndenge maman Isacarine alobaki ezali vrai ezali vrai parce que bayebi dejà ba reduire papa Simon na binzambi nzambi nga te nalobi yango bino nde bokomi yango na ba biloko nionso epanzani na mokili na yango maman Isacarine akoloba après papa Diangienda Eloko nini alobaki? Tolanda. Ezo nzela. Merci papa Mfumu Mbanza pona maloba. Oyo ezali maloba ya papa Diangenda Kuntima ezuamaki le 17 mokolo tobanda ko feter accident na ye nde nazuaki maloba oyo ezalaki na 16h40 ezalaki jeudi. Mokanda ezali boye, Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, ngai Tata Kisolokele Lukelo Charles, nalobi lisusu na bino banganga nkisi kati na mboka Nkamba Yeluselemi, ete, Nataleli bino ntango molai, mpe bozali kobebisa bilembo ya bana na ngai. Mpe bokomisi Yeluselemi zando na bino ya kosalaka bonganga na bino butu mpe moi. Yango ngai nalakeli bino bitumbu biye. Ee, bandako na bino ekobanda kosanza makila lokola bino bobombi banzungu ya bonganga na bino na bandako na bino, mpe bosangisi Tata Nzambe na banzambe ya bikeko. Yango bandako na bino ekobanda kosanza makila, makila ekobima tii na balabala mpo ete bato ya mokili bayeba mosala na bino. De Bokoyebana na miso ya bato, pamba te bokobima na balabala na bilamba na bino ya bonganga nkisi oyo bino bozali kosalela na mboka Nkamba Yeluselemi. 3 Masasi ya somo ekobeta na bandako na bino butu mpe moi. Lokola mpungi ekobetaka na kati ya Yeluselemi mpe okozanga kimia. 4 Bandoi ekozinga bandako na bino, ekobanda koswa bino, basi na bino, bana na bino mpe lokola bakoko na bino, mpe banzoto na bino ekozanga kimia. 5 Bizibeli bandako na bino ekokangama. Mpe banzoi ekoswa bino. 6 Ngai, Nzambe Tata Kisolokele Lukelo Charles, nalobi na bino mpe napesi bino bitumbu boye, Na, naboyi makambo ya mabe na mboka na ngai, kasi bino boza koyoka te, boza kosalela yango, yango nalakeli bino bitumbu oyo. 7 Boyeba ete bolimbisi mpo na bino esi esila. Oyo maloba na ngai, tata Charles Kisolokele. Ya mibale ezali boye. Mokanda na ngai, tata Diangenda Kuntima, mpo na bafandi na Yeluselemi. Yeluselemi ezali mboka ya kimia, ya koswana te, ya kobunda te, ya mabe te, mpe mboka ya banganga nkisi te. Awa botondisi mabe na Yeluselemi, ngai Molimo Mosantu nalobi boye: Tokufaki te. Vous êtes bien sur Kimbangu 21. Tokopambola bana ya tata Nzambe, kasi bato ya Nzambe te. Namoni solo ete Nkamba ekomi lokola Sodome na Gomore, mpe bikobo mpe mabe ya ndenge na ndenge ezali kosalema, bazali kobanga Nzambe te. Yango napesi bino bitumbu biye: Mutu ya ekobo, misapi na ye ekokatana mpe ekozala elembo monene na kati na mokili na nzoto na ye, pamba te atosi Yeluselemi te. De mwana ya mwasi soki aboti na ekobo, mwana akomela mabele ya mama na ye te, pamba te mabele ekobima te. Mwana mobali oyo apesi zemi na mwasi na ekobo akozanga mbongo mpo na kobokola mwana mpe mwasi. Batata nde réplique ya papa Diangenda. Papa Diangenda, likambo nyonso ezalaki déjà prévu. Yango nde papa Diangenda, ntango ayokaka nzembo wana ebimaka, alobaka boye: Ko mpe na bango bakobomana, bakoko na bino mpe bango na bango bakobomana. Pasi oyo bozali kobongisela baninga, bino moko bomona yango. Nasilisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santo. Ya solo papa, nalobi makambo bozali. Ndenge wana bango balobeli na kati na nzembo na bango esali ngai pasi. Soko ndenge bango balobeli nde tokobunga biso, bungi na biso, temple na biso ekei, kilongo na biso ekei, mai ekei, ekuna mpe na ndako ya mintinu bikei. Ngai esali ngai pasi likambo ya ndenge wana. Tosi toyibi malamu ete makambo Nzambe asi abongisi. Merci bandeko. Vous êtes bien sur Kimbangu 21. Mpo na biso toconfirme, bana 26, bozala na bino kimia. Mangungu nyonso bakotiela bino, terminé, terminé. Papa Simon Kimbangu alongi. E lelo awa confirmation, papa Armand awuti kobeta baconcert, concert ya liboso mpe na artiste monene. Yango wana nde topromettre bino, arrivé ya papa Armand ekozala matata. Nde émission wana, yango nde nalaki bino, bokoyeba yango. Mais mpo na sikoyo, botikala malamu, nde tokokutana nsima. Kasi boyeba yango ke bana 26, ndeko so. La vérité ekotikala bele la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Ba Français ba vous mentez, mentez, il en restera toujours quelque chose. Tozali kokende, qui vivra verra.